Bana papa, bana yaya, bana leki, na bia bisiko boyebenga kuna antuka ya buya changer le côté. Na ye awa, bisiko bande omona nga parti par là nazala su kuna te nakoma na DKS net. Babi na DKS net bomona ba gag, bomona ba émission, bomona ba lubi, bomona ba traite, bomona ba artiste na bino nyonso bolingaka na DKS net. Ayaya, nosamba te, bomoni nde na kete. Nake kuna kotourne. Abonnez-vous massivement na DKS Net. Bino nyonso olingaka tonton su lo hésiter te. Cloche ya notification yango wana na rouge lolanda obandi nano na rouge point alolandi cloche wana mpo oyo nyonso ekokɔta ozwaka yango. Oza na mposa otala bagagi ye bien, oza na mposa oseka, oza na mposa ya divertissement aw tu ne seras jamais déçu. Kalema donc textuellement donc Kalema au changé hein Kalema donc ngai papa papa na yo donc vraiment depuis obala mwasi na yo oyo famille ekaboni te mais lema toi tu es entré de la ma ferike lema trouble lema familial alama non hein Kalema yo yo ozalaka chaque fois papa j'ai alama pele tu alama oh oui Kalema je suis alama maison alama non papa lekana ozwa nini provision Kalema lelo yo changer mais yebaka ke nga Tshukumesi nabotaka yo série ya Pongolov série wana nini ozotelema te kaka na kiti hein mpo nini Pongolov atelema te hein ngai nabota yo série ya Pongolov mpe en plus zela Kalema yeba ke bakomaka nini badesinaka mbwa ou bien chien méchant na porte ya parcelle mais na porte ya wese te soki diare osumbi na bilamba mais Kalema yeba soki ozwi exemple ya papa papa zela mwasi kitoko une belle femme hein Bintu na Bintu la femme capable de l'Australie asungaka na famille na ye mais yo capable donc tu es les faisait les ma verbe abandonné chez moi. Non, non, hein? non, papa. Otiki ngai. Non, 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 papa, eza bongo te, s'il vous plaît. Je suis ton fils. Naza mwana ya liboso. Je sais combien est-ce que famille na nga ezo traverser ba galère ebele en fait. Mais ce qui est sûr eza pour l'instant mosala modèle tobandaki kosalela yango liboso na lelo eza ndenge moko te en fait. Donc liboso ezalaki okende osomba babiloko boye omonaka mwa bénéfice ya bamarchandise ezala likolo makasi, mais lelo eza vraiment pasi. Donc eza vraiment pasi na batemps oyo. Oza papa na nga, famille ekabwana na lolenge nini moke emonanaka. Nabengaka Spartakis, nabengi ye, napesi ye, kende opesa papa. Je ne sais pas soki akomisaka ou pas. Kalema. Sérieux papa, moni. Non, non, ozokosa. Donc ndako oyo ko soki nini bonheur ebotama awa hein? Papa ya bonheur ezalaka awa. Tala ndako hein Kalema, mais oyo ya ngai kuna bikok hein, ndako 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 ya basoso te, mais ndako. Problème eza nini? Problème eza nini? Oza papa obotinga, ozomona, omoni mwasi na nga afandi boye, eh? Kolia ya ndako oyo, kofuta courant, kofuta mai, eza na baniongo mosusu. Lopango ntango nasombango nakuta na baniongo ya kala ya mai na courant oyo tofutaka awa. C'est du mensonge. Classe ya C'est mwana. du mensonge Kalema, moni yo. Omoni, omoni, omoni Sandra ndafandi wana. Hein? Eh? Lokola aza leki ya mwasi na nga, cela veut dire aza mwasi na nga. Bamoni nyonso bafrais académique. Naboyi te, mais tikali moke ngai na yo inde inde ntina hôpital tosasa nini test évaluation te na faible, même si test ya sida nayeba soki nini Kalema azalaka nini mwana ngai propre po Kalema ochange. Papa, papa, ebi ntango namona ko boye esalaka nga plaisir. J'allais oublier, nazo voyager lelo nde nakendaka ba voyage na ngai wana. Donc je toko naosala une semaine, naosala 3 jours te po il faut nalandela ntina kati ya baferme kuna babiloko na nga esali mpe kaka bien ndoye. Je veux pas, nayebi te osaleli mbongo wana. Te, eza likolo ya mbeto. Ya likolo ya mbeto. Nyonso ezali. Tikaki yango, ouais. Nyonso mpenza ezali Kalema. Sandra. Kamata nyonso. Olongolaki nini nayebisaki yo? Nalongolaki yango, Te, nalimbolaki papa. ofuta. Te, bon, tosala boye. Baprovision Na wana. place ofuta, Ah. pesa nango. Kangela papa. Comme ça, moi je vais aller. Quel aller? Nakomi kuna naosala papa naobakisa mbongo. Ah, transfert. Bino nde nasala nini transfert. Ah. Chéri, j'arrive. Otiamwa eza. Eza likolo ya mwa. D'accord. Bokilo nayebi te bozokende morgue. Morgue ya nini, papa? Leki na yo, tala robe ya noir. Papa. Hein? Bokufeli Te Hein? papa. Tala omoni jadija moni yo osali bokilo na ngai ngai cukumesi doki nakomi un jour nzala, deux jours nzala, trois jours nzala na Spartakis, hein? Mpona nini charge na ngai oyo Kalema azwaka olongoli yango, alosi nani leki na yo otie awa nani ale charge na ngai doki ye aremplace. Papa, Hein? baeffort nyonso to ngai nazosala, yo osala ondima te. Mpo ani oza papa, oboti mobali na nga Kalema ndenge mpo oboti ngai papa. Jamais nakoki kopekisa Kalema apesa yo mbongo te. Papa na ngai, mbongo eza te ma possibilité na biso yango tokabolaka ngai na yo, papa. Mama, tanga na Bible bien. Osambelaka Nzambe, hein? Moi je prie, je prie ata onda en néo protestant, Oyo mutu moko catholique, baprière ebele musulman boye, papa na ngai. Et église des noirs. Nga nasambelaka kuna. Mama, tanga na Bible bien. Sirène ya ya la police memaka wapi? Na prison. Ya mbilas na hôpital, ya corbillard na cimetière. Parce que yo ozali sirène ya wapi? C'est que yo sirène ya corbillard, Papa, ya cimetière. Papa, naza bokilo na yo, papa. Oui. Bokilo wapi? Naza bokilo na yo, papa. Quel bokilo? Kolobela nga maloba boye te, papa na ngai. Ngai tielaka moke ko. Oboti Kalema ndenge obotinga mpo bakoko Kalema baza déjà. Nakosalaka appel: mama, femme de nuit, femme de nuit, allez, kamata Kalema, linga ye mama, allez, bolingo salami. Oh, papa, mobala mwasi ngo nde ya femme de Papa, nuit. papa, touchez là. Nzambe na ngai. Touchez là. Chérie, on fait comment? Ok, hein. On fait comment? Papa, papa, tobima, tobima. Quel est malheur, papa. Chérie, s'il te plaît, il y a un appel, natiki téléphone, non, il y a un téléphone pour réseau ezala te. Il y a un vieux aza en États-Unis, JP Land aux États-Unis, soki abengi nga, JP Land. Il faut yamba ye parce que Oh. nalobaki yo moto yamba. Oyebi ye? Nayebi ye bien. JP Land, Ah. les grands prêtres. États-Unis. Comme ça, tu vas, oh, il faut décrocher parce qu'il faut tinda. Ya yamba ye te, ayamba ye te, aza na esprit kindumba, ayamba ye. Papa, papa, c'est ma femme Ay- quand ayamba même. ye, koyamba ye te. Nani, Sandra, on y va, non? Tu sors avec le sac, s'il te plaît. Sandra, on y va. Papa, ok. Okende malamu, papa. Eh, D'accord, bébé. Allez. Mama, tika ngai. Papa, je serai un peu strict et puis je serai un peu bref na mama oyebisa yo oza papa obotinga. Kadija aza mwasi na nga, aza mwana yo parce que oyebi bien oboti biso na mwana mwasi te. Esalanga plaisir ya trop soki oyaka awa eke ozozwaka Kadija lokola mwana na yo ya mwasi oboti. Esalanga plaisir ya trop. Tu vois, cette fille, je l'aime tellement parce que ana moto mosusu te afaranga, ozo comprendre? Yo yebi? Nayebi yango na ye. Soki alali, soki baya koyebi. Papa, je ne comprends pas mon besoin. Kalema, mutu nyonso salaka attention wana bango transport bayaka doki mbala moko direct bamari de nuit. Ah, kotolaka yebi. Papa, s'il te plaît, naza ata ebele te. Nalingi naoke mosika turo vraiment nake mboka mosika parce que nana besoin osomba babiloko ebele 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 ebele. Oyo eza ndako na yo, ndako ya mwana yo, ndako ya bokilo na yo. Ntango oya awa, papa, pardon, nayebi yo très bien. Tia mwasi na nga lesi. Kalema, nayoki. Mwasi na nga ana famille te à part camarade na ye moko Latif Ashuka. Ye nde so omoni ye awa na kati ya ndako wana, camarade na ye aza Mais moto mosusu te. Ye mpe atianga lese, yebisa ye boye alukanga nini mbongo mposa naza nini nini ke nini nakota nini université mposa na ngai, hein? Investor. Nalonga na Papa. na elengesa Na nangoma na yolo kaka na université wana, hein? Donc nakota kuna. Non, oh, comment dire? Papa, donc je change, na changé mon mot comme ça, na fait ça. Combien? Papa, non. Ya moke nakozwa te kale. 30 $, papa. Ça va. 30 $, c'est bon. Linganga yo, linganga yo, Nzambe asali bolingo, biso tokele basusi. Mondele asala lisasi, asali mpe na antibal pesanga ta préavis ya motema na yo okeba. Oui, eza Khadija. Oui. Nini? Ata nazangi nanga mbongo me nazalaka présent devant toi, Franci. Nabo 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 nanga libala na yo nanga yasmi abonai, Franci. Nabo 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 nanga. ngai linganga bebe linganga sheri kozela te nakufa bongo ya kolela na lilita na nga ozoninga ata na babienfait na toujours franci kozela te nakufa bongo ya toko na yo komisanga plus fort opesanga mposa koluka mbongo e. mokongo na yo eleki diama na kitoko sheri oyebi francina yoka simba ye yoka ye tala nsima kokoma libanga monga te yoka ye simba ye tala nsima kokoma libanga monga te me yo olingi nga te me yo olingi nga te soka yo okosaki nga na bafoyi jete Ekueme, ekueme, ah, you wanna with kado. Eze no one. Hey, Kalem, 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 otiaka wapi? Kalem, Kalem otiaka wapi? Hein? Kalem otiaka wapi? Kalem. Tala ndenge attention. Otia milema moi, otia milema moi. Kalema. Non, aposa alinga akanga bandoki. Hey! Kalema. Nazo hésiter. Opesi ngai épilepsie. Vous êtes les soko diongo. Kalema, bolie ete liwa ya VIP, soit na poto na avion, soit crash, mais bolie liwa ya Kanluka. Ya ya Matadi Kibala. Kaka awa, hein? Kalema kufa. Moni bino. Oh, sosi kaka bato baketya ye na morgue ya kimpese na ndenge nini nde eloko elekeli nga navandi boye nabengi jessica bianga Jessica Bianga nabengi na italie ayebisi nga bispartakis comment fais-tu kayema akokufa na jeune age bo kende pa corno enok finda Corno Enoch Finda. Oh, ya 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 Kalema bakotia ye na morgue ya Kimpese te. Aza deya kuna yango longola ah deya kuna aza deya kuna Mapese bakolia na mapese te, hein? Okipesa awa Bakolia na mapese. Petit Tala mwana. Kindoki de famille de vous nalobaka kwa yo ah. Kindoki te papa. Yo ndoki nyama tambe bomwindu. Na famille na biso toza ya kindoki te papa. Banda bo banda koloba na bo traiter ya na nga ndoki poani. Banda boyaki wana banda bo banda kofinga biso ndoki. Na ndo na famille na biso toyebi kindoki te. Yo. Na famille na biso toyebi kindoki Oh, te. salo oyebi eza Tolia nshoma te kalema na papa. ndeni ya Ebandaki ndenge nini? Kalema tamboli tamboli eh, ti matakuma yo. Nokaka bo opikili ta kalema akufi nga na na besoin oyeba nani ndoki na kati awa. En plus, Spartacus, Kalema. Batokisi ye te. Bakalingi ye te. Batumbi ye te. Kasi jajicha oyo asali ye vida. Donc bayebi likambo, hein? Kalema bayebi likambo. Donc balie Kalema kolia. Tolia kalema poani. Ya kalema Kanga papa moto mama kalema ya nyama libota tabu na mama. biso. Mama, Ya kalema otangisa nga tolia na intérêt ni. Mama. Ya na nga na age atikala Moni yo na ye. poani. Papa Hein? te. Makambo osala wana eza Tala. bien te. Bo maltraiter ya na ngai. Na kati ya Bible. Jamais te. Na mokanda ya Eh papa makambo osala Ya wana eza un bien roi, te. Ya na chapitre ngai 2. otikala veuve na age oyo. Alia na Etali ngai intérêt te. ni. Biso toya bandoki te papa. Biso tokolia kalema. Tala te. mama. Boni bo Tala moni yo. ya na Hein? ngai. Kalema aza na bandeko. Soki ozwi banda kote kolo Versas na Bruxelles. Na mwasi na ye Mireille Carda madame Versas. Ayebi ngai bien. Mama, soki otangi na Bible ko. 1 roi chapitre 2 verset 3. Elobi nini? Nini? Les corps ont été détruits. Des coups brisés, des carrières arrêtées en même instant. Oui, c'est du spectacle. Les conséquences sont. Ah, Quoi que wana vous wana croyez, quoi que mokanda vous fassiez, www S'il vous plaît, ne faites pas ça chez vous. Hein? wana www Yango wana. Yango wana. Mais Papa, botika makambo kalema na wana. ngai tala moni ngai. Botika makambo wana. Nakoloka ndenge moto bolie kalema. kalema na kobotiso na Nakoloka kobotiso moto. bokobota kalema mosusu Botika makambo wana papa. Oyo bonyokola mpe aza mwana mutu papa. Pas plus. Oyo bonyokola mwana mutu. Lopango oyo kaka ndenge kalema kufi bobakendaki tala kalema kufi ko naboyi ke soki na ye awa natali nini parcelle j'ai à la ma voix directement le makalema ke et il est à la ma vie mais mpo na ngai take papa ya kalema naboti kalema mort ne litsombe na 12 kilo 800 nzambe asunga ya kola alawuka lopango oko ezotekama olingi oteka lopango moye mais oui moyi azali te soki abimeli biso kasi wapi ngai papa na ye abimela ngai osalike bakoko bazali papa Zela. okenda kolandela place mwana aza te papa tika oza Zela. motema Papa, tika mabe makambo osala papa wana, nini papa. nasala yo papa Papa ya kalema aza mwana liboso. oyo ekoko nakangi na soseleke yo oyo ekoko lakisa oyo toke nango tozolukaka namoni namoni na nsima ça va omoni ndeni kuna osepeli kuna nasepeli neti awa soki olingi ko obuki na yo awa otie nini piscine ale pique-nique hein? deja nango na projet nzela soki ofandi ka un mois mpo nazwa na oyo nakomisa eloko momba Wa, oyo? moko nazwa na bato ya na négocie ekoma awa wana ni soki osali nini piscine awa pique-nique est ce que mama asali nini piscine osala na ngambo awa nasala afungoli piscine nini ba no atie nini ba bigini ba mai dobe ata soki awa naza na naza na grand frère na ngai Josué DKS mobali ya mama Laure Yongo Laure Yongo. Aza na- azalaka na Norvège norvège Donc ye na tongi mwa niveau mona te piscine oso ayeba séjour ne na surtout Kinshasa bigini na mai dobe avandaka wana ezanga tina bapiscine wana papa yo ozotanga wapi soki na bibi otiaka mongo combien Élise Élise ouais c'est que donc copine na ngai Papa, Yo nozoloba Copinage. nakamka kanda mokuse nasika si vite ça veut dire quoi Na- nasilikaka mbangu bon papa omoni parcelle oyo te na kuna te na retire eloko ya copine na yo wana papa. na na osilika Na retire nini? Papa nde fa alobaka so ateni. quelle banque na retire retire Mbongo mbongo na yo ya copine na yo mwasi na nga komi copine depuis quand Oui, c'est quoi? napesa mbongo napesa Donc, mbongo copinage- nakoza trouble awa mambo ebebi nabimi na Papa. kei je suis comme ça moi Papa, putain maman, oh. copinage. na aliment ça veut dire client hein? na aliment c'est client copinage copine c'est client otie lopango combien nasiliki déjà otie lopango combien papa parcelle oyo ko eza monene komanda kuna na awa ntina suka kuna natie kaka 2000 2000 Hein. 2000 2000 kaka esili wana 2000 kakola ah lopango eza yo Hein? lopango eza yo osepeli te natuni question lopango eza yo eza cher papa kaka 2000 ya pamba nakakola Hein, discute c'est na peu 500 olingi oyo esikoke ngai 2000 kaka c'est bon on peut 2000. to to signer kasi mikanda ozwa 2000 na yo Suka vanda vanda. Bon, papa, c'est moi le propriétaire de cette parcelle. yo Quand on aura eu. makambo Oyo moni oyo. C'est ma fille. Hein? C'est ma fille. fille nde eloba Hein? bien Ya mobali. Grand frère na ye akufaki. Kalema. Oyo moni oyo. Na oyo kuna. olula bokala Ce sont des orphelins. Nabokolaka mpe ba orphelin awa. Hein? Soki bakoli bakenda bango. Merci nalokota wana papa. na zikida oyo oyo nagambela Merci papa. oyo komona ngai soki nazwa liloba ya koloba mpona mambo etali lopango naolinga nabetela bino lisolo na nga moke ordre ayo mpo niveau Esi parfait. asakani na nga naboma mwana moko Eh, nga te, okazosasanga nakoti na prison nga te papa osimba ye yela ne ngai nga komemisa mbuma ondima te spartakis Spartakis. Spartakis. sala moke ko nakotya yo singa ali na nsima ya ndako keba Te, nakendaka mpona moko kwa liwa elingi yawa po okana nani akokoboma omwaka boye molimo mabe ekoteli etupa akoboma yo te papa motema na yo Tala, mobeta papa. ya mbamba kokipe ye te awa ye ne doki ngai tosolanga na yo makambo ya lopango nga te obomi nga naliaka baninga Papa na ngai. Okuti na mwana yo te papa okete kotala nanu ebemba mwana yo te directement oteka lopango papa soki oteki lopango ozwa nini orphelin alobi mama na miniti oyo ko koloba lisusu te natie yo na mode avion. Votre bouche n'est pas disponible et mise en attente. Koloba te. Bon, papa, tosali nini? Tosali ngai fo na mobebela osala euh, ndeko na ngai akutaki Londres René Mbata aza na Kinshasa fe na René Mbata bo bandeko. Ndeko na ngai Ya solo. Ouais. René Mbata ba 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 na déjà aza na Suisse ndeko na ngai. Meme nani Gisela Kenge Amaula na, na États-Unis. Hein? Ye toza bandeko te mais bana bana ba lien na ba René Mbata. Hein. Euh, Ba lien na ba famille oyo Keren etanga Yenga, na ba Deborah Debscap ya donc Oui, oui, oui. ba ba ouais. Ouais. Okuta yo Ba nalingaki namona mbongo na bino bokolanda nga 2000 problème te napesi yo 2500 mpona soki na mutu moko malamu papa ko escroquer ngai te Yo fata naboyi ba 500 ngai kaka 2000 Eh papa, mpo oyo oza motema mabe ti na niveau ebela lopango monene 2000 2000 dollars mama na brique na yo to na chèvre na yo to na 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 zèbre na yo yo zela Kalema. Bambo Chérie, je ne comprends pas. Qu'est-ce qui ne va pas? Mais likambo nini au Likambo nini? Tala. Eh, kosekisa ngai te. Oseka. Natie boye, ngai te. Ngai te. Yo babenga bato oyo okufa na nzela matatu soki bala. Non, attends, attendez, attendez. Ngai nakufa. Okoti yango doute. Voilà pourquoi ntango nazozonga nakutani na bato mosusu na nzela bazokamwa nga bamisusu baokima nga mais nga natikala kokufa te. Non, c'est juste que vous m'avez volé tout. Moi te eloko ewumisi nga mpe na na nini c'est moi. Kalema kufa te. Eza mbongo parce que na mbongo ya bato na mbongo Spartacus. C'est que papa. Kalema kufa te. Papa. Papa merci. Bonsoir na bino. Eh, copie, copie ezali te donc copie efoiré. Donc soki na lopango ezali ya Nzambe atika ba oyo aye te. Mais Nzambe tonton, atika ba oyo aye te. ngai ozomona oyo naza na kati ya ndako oyo papa naza koluka lopango osomba. Kanga monoko no otoyo ya. Nasomba mnayebisi yo. Tika tika komitingisa mwasi na ngai. Komitingisa te. Oyebi ngai nakamata kanda mokuse. Naolakisa bango nyonso kanda na ngai. Mama. Mama te. Mais c'est Nayaki koleka motu te. te nakanda makasi. Papa, pardon. Je ne connais pas, je ne te connais pas. Nayoki lisolo Tu es chez moi à la maison. Tu es chez moi à la maison. na bongo te nde yo S'il te plaît, je ne comprends pas boza banani nayebi bino te. na bongo tokela biso Mais oui. kumisa nzambe te topesi Bongo na nomipesa bongo commission. te Bongo na makolo ya luka wa nini? Papa, tout Papa, ça, oyo esani. yango, yango. Esani, Na osemi na kingo. Eke na compte ya marche de santé. Avec beaucoup de respect, si je comprends bien, bah, Compte ya marche de santé. Papa Ok, wa. Ya pardon. Madame, Madame, s'il te plaît, sortez, sortez. Lopango eza Landa. papa tobimama ya bongo te Mama. Yaya ebobima na Lala. malembe. Lopango nyonso ko Papa, yo batiaka chien méchant. Mais ngai Maman, s'il je te suis plaît, le sortez lion de chez méchant. moi. Allez, bima. Papa, Ngai mbata. Ngai mbata. Ngai mbata. Beta mbata. Beta ngai mbata. Bana papa, bana yaya, bana leki na bia bisika boyebenga kuna antuka ya buya change le côté na ye awa bisika banda omona nga parci parla nazala su kuna te nakoma na DKS net babi na DKS net bomona bagagi bomona bemission bomona belubi bomona batraite bomona baartiste na bino nyonso bolingaka na DKS net ayaya nosamba te bomoi nde nake nake kuna kotourne. Abonnez-vous massivement na DKS Net. Bino nyonso olingaka tonton Su, lo hésiter te. Cloche ya notification yango wana na rouge. Lolanda obandi nanu na rouge point alolandi cloche wana po oyo nyonso ekokota ozwaka yango. Oza na posa otala bagagi ye bien, oza na posa oseka, oza na posa ya divertissement, aw tu ne seras jamais déçu.